Mpo na loposo na biso solution ezwami bandeko na ngai boya ebele na salon ya mwana na biso kombo yango oyo. Traitement nyonso ezali oza moto ya babouton ezotungisa yo bandeko yaka soin de visage oyo bakosala yo loposo na yo ekozonga lokola babebe ete tosuki kaka wana te o oh, batampon ebima ngai batampon bandeko na nga place moko te na monde entier okokende balongola yo batampon kaka awa na salon oyo nde bakolongola yo batampon boya omona bino moko Suki wana te yaka yaka yo moto ozolela libumu munene bandeko awa mashine ezali oyo ezali koniata bagrese ezali koniata bagrese bandeko na nga ata libumu yango ekitaka te awa na salon na biso ekokita yaka na lombango yaka kozwa rendez-vous na yo liste eza molai solution ya sur na kati ya londres precisement na Dagenham yaka mwana mwasi oyo azali docteur babengaka ba doctoresse doctoresse ya po ya libumu ya nzoto mobimba meme massage bandeko na nga yaka bakomase yo nanu ozwa massage ya, ya massage ya bongo te okolala pongi ya babebe E bandeko na nga mpo na kosukisa basoin nyonso ezali awa bandeko na nga basala yo makolo bamase yo makolo yaya yo mutu makolo ya mobali no ekomaka solo yaya yaka mbangu bakolalisa yango na mai ya citron yaka maboko manicure pédicure yaka bakosala yo nzambe na nga okoloba o oh, o oh, o oh, o o o o nanu nazwa soin ya boye te boya na lombango o oh, basuki ezobima yo partout oza na basuki basuki na tolo basuki na banzela mosusu basuki na bagauche droite yaka bakolongola yo basuki wana ekozala permanent ekobotabota yo lisusu te yo moto elongi ebimaka basuki bamandefu mwana mwasi mobimba bamandefu eza ebele partout yaka akograte yo yaya ndenge akograte yo akotya yo mopepe ako oh, non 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 nzambe ya elongi amonani yaya yaka na lombango bacoordonne yango oyo yaka na salon soin nyonso ezali apart wana mpe yaka mama okobima na kado sakame ya kitoko boucle d'oreille ya kitoko okobima na vitamine C na vitamine D surtout vitamine C bakopesa yo ofele yaya bakopakola yo yango na elongi ofele yaka na prix ya kitoko makasi prix ebandi na 30 eh, livre mata likolo boya ebele en tout cas bokozala jamais déçu merci na bino nyonso. Voilà bandeko na nga rivage ya sikeye toza na anti-fertile mpo na bato baza na mposa kobota et puis toke na lombango toza na bato anti-tension tension ezotungisa yo ti yango oyo bandeko na nga nyonso ezali bio tozali mpe na anti-diabète tozwi carton ya sika ya anti-diabète carton na biso ya modèle mosusu ezoya bobanga te bino nyonso boza na problème ya diabète n'hésitez pas bobenga toujours toza awa na deux oyo tozobenga yango detox detox ya ntongo na detox ya pokwa oyo vraiment bamama boya ebele bamama na bapapa mpo na kodiminue libumu kodiminue santé bondeko na nga boutilize detox oyo eza très bien na santé mpo na koréduire bapoids toye mpe na baproblème ya sexuel papa ou bien mama oza na problème mposa sexe ekima yo ozwaka su orgasme te bamama te yango oyo oyo koencourage yo mpona orgasme ezonga mposa ya sexe ezonga yo toke na lombango toza na bacapsule oyo mpona basi o vagin na yo eya monene ofungwama obien mobali aza na sexe ya moke mpona yo na mobali no bokóma na meme eh, système ya sexe, yango oyo toza nango. Olingi, omeli, ozwi baoyo ou bien ozwi cure mobimba ya oyo. Oyo komela yango ezosenga faut somba 3 sachet ou bien osombi cure oyo. Awa toye na lombango, tozali na oyo ezali mpona badouleur, barhumatisme, mokongo pasi, makolo pasi, ba pasi na nzoto, okoutiliser oyo. Na lombango toza na oyo badestine mwasi azoyoka libumu pasi, badouleur na bando obota, oyokaka pasi libumu, oyo barègle douloureux, oyo baproblème na se libumu, yango oyo. Bandeko na ngai, toye mbangu, hémoroïde. Bapapa, bamama, soki bozoyeba te, hémoroïde nde eza maladi ya mabe. Boya noki na lombango, bosomba ya hémoroïde, hémoroïde ya batata na bamama. Tokei na lombangu, toye na te o te na ngai natelaka te, nazwi batampon, nazwi boye te. Yango oyo eza deux sortes, soit ozwi oyo, ozwi oyo, eza même chose, oyo na carton, oyo na basachet. Bandeko na ngai, boya na lombango. Tokei nzoto mikusa mpe ezali eye eczéma. Bamama, bozotika bana na bino ya basi na mibali na eczéma. Eczéma yango oyo, oyo nzoto mikusa, oyo eczéma. Kote oyo, kote ya bapapa, kafe o ozosepelisa mwasi te, owumelaka te na érection, o érection na yo basimbi yo kaka, okwei, papa, yango oyo. Toye mbangu mpona kosukisa ya capsule nango mpe eye. Soki olingi kafe te, okoki mpe kozwa ya komela. Après tosukisi na oyo tozobenga ya ezali oyo mpenza mpona prostate, antiprostate. Oyo eza mpona maladi nyonso ya bana mibali, antiprostate, bamaladi nyonso ebele, yango oyo, bandeko na nga, antiprostate. Baelema nyonso ezali awa, tuna, okozwa. Surtout nazo insister mpona oyo ya poudre nango ezali na ya capsule mpona hémoroïde. Hémoroïde nde ezali cause ya bamaladi mingi sexuelle. En tout cas, boya na lombangu. Okozwa antidiabète, okozwa ya tension, détox, yango oyo. En tout cas, à bon entendeur, salut. Coucou, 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 fini la solitude. Solitude esili na kati ya badiaspora. Site eza obese moko, Live Together, Live Together original ya La Danoise, ye wana liboso na bino. Bandeko na ngai, solitude esili, boya ebele. Tozali na site de rencontre oyo ezali très sérieux mpona barelation moko très sérieuse. Alors bandeko na nga, yo moto ozoluka mwasi, yo moto ozoluka mobali, n'hésitez pas, boya ebele. Ezali na âge limite te, à partir déjà ya 19 ans ti likolo. Bandeko na nga, soki ozo se sentir seul, oluka mobali na église, oluka mobali na bafete, oluka mobali na mosala, ozwa te, bandeko na nga, awa okozwa. Oluka mwasi, ozwa te, awa okozwa. Bandeko na nga, boya ebele, boya ebele, bocontacter La Danoise. Bah, bonsoir, bah, bonjour, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre La Danoise. Mes coucou, mes coucou, mes coucou, na bino nyonso, bosepelaka kolanda ba analyse ya La Danoise. Ya ebele eza ya koloba te, mais botala kaka ndenge photo wana eza kobalancer, eza kolakisa bino niveau nini tolingi tomemela makambo. Tozocomprendre liso te vraiment. Bayenge na bandeko na biso ya Bundu ya Congo na église ya Mpeve ya Longo, boboto bondeko na baoyo nyonso balingaka La Danoise. Puis bashalom na bahomme de Dieu, bachantre de l'Éternel, bashalom na bino, boboto bondeko na baoyo église ya catholique, un respect twasakidila nde tolobaka ere moko. Merci na bachef coutumier na biso. Tokei mpe na lombango, topesi vraiment ba barebonjour, barebonsoir na toute tendance confondue. Kopo ti kopo ya kafe, mai ezanga te pembeni ntango ozolanda La Danoise, epesaka bilengi moko boye. Voilà, bandeko na ngai, kolala kolamuka, tomoni kaka ndeko mwasi oyo biso nyonso toyebi ke bebe aza na kati ya couveuse, oyo biso nyonso tozozela ke mwana abima, mwana Karine amonana na mokili. Donc bandeko na nga, mais mbutu mbutu ezoya kaka tout autour ya mwana mwasi oyo. Tozocomprendre te, est-ce motu na ye ekomi na tour ou bien bachinois batiki ye ou bien ndenge nini? Alali kabo, abandi koteka biloko nyonso na ye. Bandeko na nga, même na caleçon aza koteka. E oyo liboma. Oyo koloka mama Charlotte, mama Louise, ozali wapi? Ozali wapi mama? Buka mabolongo ye likambo nini na Karine? Karine, likambo nini olingi oyokisa Chine soni? Olingi koyokisa bafani na yo soni? Omona wapi yo? Omona wapi? Omona wapi star yango? Nakamwaka ntango bato balobaka oza star te, bazala na raison. Omona wapi ata Papa Wemba de son vivant azoteka caleçon, azoteka mbeto, baparfum na ye, babagi na ye? Eza magie o eza nini? Omona bastar ya minene oyo mpenza, baBeyoncé o banani o, omona place nini bazoteka biloko bango balati? Yaya, bastar batekaka te. Yango wana balobaka na Kisasa boza bastar te. Karine, okisi biso soni. Karine, osalaka boye pwani, eh? Nakei kuna na nini na site moko, topesi bambote ebele kuna mpe tokozwa audio mapinga soki mapingila boye. Yaya, bambote ebele eleki na ngai. Nake kuna, nakeka na tie koma te babie mama Karine ye akoti awa la Danoise. Yo oza mama bato nyonso. Karine, bayebi ke nalingaka yo, ngai nawanganaka yo te, mais makambo nini ozosala yango? Conseil ezalaka te. Yo mwana matoi mangongi, yaya, matoi eleka motu te. Yeba mokolo kotuta mur. Karine, jour yo kotuta mur, eh? Nayebi te, motu wana ekopasuka yo. Nekwapaki oyebi nyonso, eh? Yaya, okoki kopesa ata motu yo moto oza na Chine, oza na bamama, soki bamama Jacki, tellement tellement yo otekela bato baperruque yango, olingaka neti okanti mpe oteka biloko na yo. Nani yanga kosomba bacaleçon na olata, yaya? Nani yanga kosomba basoutien wana? Nani yanga kosomba baparfum na yo déjà opompa pompa, eh? Ata kutu ya sika, Karine, babiloko ya matoi na yo wana ya bafantaisie, yaya, oteka yango combien? 2 euro, 3 euro, 5 euro, 10 euro, bambongo ebele yo ozwaka na la Chine. Ngai mo mpe la Chine yango bapesa na bango yo mbongo malonga te. Est-ce yo Karine oza kaka na ndako wana bongo na mbeto? Mbeto eningiseli mokili ya mbeto ya Karine ya mbeto, yaya, mbeto na so oteki yango, koteka yango na 200 euro, ya mpona ekomi déjà seconde mai. Nzambe na ngai, eh, Karine, okoteka no biloko no, mais lokola yo quand même osala no nkombo na yo, opesi moto atekeli yo, obeti mabe. Bon, nayebi te, mais nakopesa mpe conseil na bato basomba biloko na yo, eh? Mpo eza normal te oketeka caleçon olata ata yo moko, oketeka mbetu na oso olaleli mbetu oyo obaluki, obaluki soki mpe Henriette yango abimelaki na mbetu yango ye, soki mpe mbetu yango ekomi nini ye yango, basani baprofetize yo, bayebi soki biloko wana nyonso eza na kidémon yango teka. E nanga osomba yango, bandeko oyo okesomba biloko ya Karine, eh? Bino so bomona star azoteka biloko na ye, bateka star, bateka biloko ni après liwa. Soki okufi nde bakomi koloba, eh, bokesomba biloko ya Karine, azalaka boye, azalaka boye. Yo kokufi, toza na bomoi. Ale, biloko no bandi komitekela yango yo moko mpona osala nini? Nayoki balobi olingi okende na Swisse, oke olanda mobali na yo kuna. Karine, mokanda ozwi mokanda na Belgique, hein? Olobaki ozwi mokanda, mais Karine, wana nationalité te, hein? Faut faire attention kokóma kuna ya kosimba motu pamba kuna na Swisse. Yebaka soki okomi kuna, faut sala. Soki osali te, okotikala kozwa mokanda na yo te. Na Belgique bakolukaluka yo mokanda, baomona te, ozorenouveler te, obebisi séjour. Mama Charlotte, sambelela mwana no oyo aoya koseke retrouver na kitoki mosi, eh? Yo ozosakana na mokili, eh? Mobali oyo okenda kokotela libala na France, yo obosani ndenge anyokolaka yo? Obosani oyo bandaki kolela? Karine, ozangi na esika obandi kolela. Donc okende na Swisse, otuni de Londres, tuna de Londres, yo osola na bato ya théâtre ti, tuna ye. Swisse eya mboka kitoko, eh? Swisse eza bien, yaya. Swisse mpona ozwa mokanda, nga nayebi mama mobo atambola tambola na bainternet awa, asali combien d'année? Ata ba 32 ans te, aza mokanda te. Bamosusu basala ba 15 ans kuna, bana mokanda te. Keba, moto apesi yo conseil wana, obie soki bachinois balembi yo, omoni, eh? Bimisa nde mwana wana lela bamona ye. Karine soki obimisi mwana oyo te ba chinois babandi kolemba yo. Omoni nde bakimi eh? Omoni nde balembi yo eh? Ba chinois balembi yo eh? Ndako efutama lisusu te. Ebongo ye soki Jackie na yo soki mujakila soki nani bobengaka ye aza wapi? Mwasi ya mundele. Yango bandi oteka biloko. Eh, wana eza makambo ya kisasa te. Soki oza na crise oteki biloko. Ah, oza omoni kende ba cours intégration Karine kende kosala luka mosala oza makasi oza bien beta mwa kayu na yo awa bato nyonso babengaka nga star nga balakisaka nga na television basalaka na baza bamosusu basalaka na bahotel bamosusu soki bawapi bato nyonso basalaka awa na poto yo kokonte na mbongo ya bato te tala lelo bandi koteka bakaleso basoutien mbetu oyo yo obeti bashiti na evi ozoteka na nayebi te ya moto akosomba yango kende otya yango na, na nini na, na publicité kota bamindele tika tika kopesa malchance na communauté ah oyo mpenza nayebi te chinoise oyo akesomba mbeto ya carine nayebi te so ozoluka nayebi te so ozoluka ozwa nayebi te hein? Bon naboyi na oloba mingi mpo bofingaka bolingaka conseil te me bokesomba bokesomba na baparfum surtout parfum moto eh? Yaya keba banganga ebele bapesa bato baparfum boyeba ke parfum mosusu ewutaka na mami wata mpenza na mai mpenza na oke mpenza na, na rivière njili mpenza bayebisi okende na 8 heures ya ntongo tala bokomona mpenza kitalatala parfum savon zwa ewuti mpenza na epai mpenza ya mami wata eh, sikoyo ya ndenge wana so bayebisi eke non kabela yango bato mpo na koenvoute bato ale yo mpe okei kosomba bokende kosomba bokomona makambo na bino nga na kopesa bino conseil mingi te me bokende Karine yo lokwa soki ozoteka biloko mpona okende epai ya Evi linga Evi abala yo na civile abala yo na civile tika no kutu baprestige ya bacoutumier oyo bani abala yo mpenza na civile soki ye moko mpe aza na mokanda ye moko aza nano na mokanda aza divorce kuna keba na Suisse eh. Suisse okovanda 10 ans mpona oluka ozoluka kaka divorce so mpo divorce babotoli yo mokanda keba tuna bien so mobali no aza na mokanda kuna tuna très bien mona mokanda na ye kende bobala na civile me soki ozokende kaka ndenge okendaka kwatiki kwatiki kuna ndenge okendaka mpa mobali no mosusu wana ndenge anyokolaki yo mama mbala oyo okotambola na bandako mpenza okokota mpenza bandako mpenza okolala mpenza na bato ya maboma mpenza bato oyo nde bazalaka ba sans abri wana bato bazanga bandako bakotya kuna sangana yoka ndenge obanda kolela eh. Kala te awa pas meme 2 ans obanda kolela lelo ozoyoka te olingi okende na Suisse mpo bayebi so kuna mapata ekweya eh? Boyoka bolanda Matière ba audio oyo eh, Evi Kikula ko registre yo matière ye tokosomba ata bodio na yo bolanda ndeko mwasi tokosomba yango epa eh, pingila hey, topesi yo mbote matoi eh. Bolanda. Azoke koteka biloko mpo ke kobondela ye akotsoka libala kaka mpo ozwa kaka lokumu oyo ozoluka wana mbongo Mama mbongo bisous, bapesaka na bisous, bachinois bonsoir. bafutaka evi ekoka su te lokumu oyo ozoluka ya buzoba wana ya mokili mama Francisca Emmanuel TV bonsoir bonsoir na bino nyonso mama Tula mama Pitula bonsoir donc c'est ça lokumu oyo ozoluka ya balabala oyo ozoluka oyo ezanga so mama Arlette bonsoir à toi oyo ezanga mutu na makolo etali yo eh yoka e ye bozela Entre biso embalata. Yoka azoloba eh papa makambu nakomi Papa makambu na komi papa makambu na komi ozoyoka donc akomelaki tigre ko Ah, na tigre, mbetu pe ate, azoteka nyonso la, la danoise tout Na na mbetu. mbetu wana oyo amona yango mbetu lokwa mbetu ya eh, ya soki ya dix soki ya dix babenga ya dix ateki ateki e e Karine asambwe Karine mpenza star eh, star vraiment ya coca cola Nafutaka ata ndako tous les mois papa. Awa meme yo moko oyoki Corneille oya Gisèle a soulever ana na securite papa na na kimia. Feli place na okende oza mutu. So oyoki lelo problème ezui nga na yo moko oyoka mawa papa. Pona kobanda lelo nde toza soki pe le 20 boye YouTube nanga futa azui dans deux jours à le 22. Ofuta nga 900 nga moko na Eh, 900 kaka ekoma 1000 ata soki faut tosala papier entre biso Eh, tosala papier nyonso oyo ozwaka bapie yango kaka 900 euro mwana nayiba ko mbongo Karine mawa pardon meka okanisa fini ape opesaka ye 1000 olinga tokabola ata bachambre papa l'essentiel eza kaka nazala bien soki nga naza bien taka mama wana ozala bien po ere obanda obenga nazoyebisa naza nanga bien ozala mama bien papa pardon pardon papa mpo motala oza na sécurité obangaka bangaka kolala bandako ya bato lelo obosani kitambala lobi obosani basket koto lobi kuna obosani eloko ya lito etala niveau ya instabilité na ozala nango feli na bandela zero kaka boye bongo sikoyo ozwi place na yo obandi koteka biloko nyonso bozwa publicité oyo pardon papa pardon bongo sikoyo ozwi ndako na ovandi kuna ozoteka biloko okende wapi nakomi na seki eh. entre biso embala ata moto ayeba te Nanga oyeba te alobi e entre bango mibale ata moto ayeba ah, tika bakoma Entre bango koenregistre mibale, ata moto osambwe ayeba te. takata ndako tout le mois papa eh. awa meme yo moko oyoki Corneille oya Gisèle a soulever ana na sécurité papa na na kimia feli place na okende oza motu so oyoki lelo problème ezwi nga na yo moko oyoka mawa papa Eh, Karine mawa eh? vi na yo ezalaka boye na nsima kamera nde toza soki mpe le 20 boye youtube nanga futa azwi dans deux jours à le 22 Mais, luka mobali no mondele luka mobali no mondele Karine ba mibali ya mindele baza na bango entre biso tokosala papier baloka yo batindi yo na mokili ka omona mpasi eh. pardon en tout cas mpe ya nzambe nanga Karine oyo mpenza entourage nini ozalaka nango tokabola ata bachambre papa l'essentiel eza kaka nazala bien bongo bosani mpasi oyo nyonso bandi koteka biloko olanda evi bandobenga nazoyebisa Eh? nazalanga bien tigre na evi nani aza na conscience pardon papa mpo motala nakenda mama na ata ero na bandotelengana papa kolala na bandako ya bato lelo ebon mama bino azalaka na ndako te lobi kuna obosani eloko ya lito e mama nzambe nanga mama oyo baya mama charlotte ozoyoka ti lobi kuna obosani eloko ya lito lobi kuna boye lobi kuna boye mama zinga bibishi bonsoir ozomona ti ozomona eh? me lelo oyo akomi koteka nyonso mpo kaka mpo kaka abondela kaka nani mpo kaka abondela Evi. abondela evi kikuli mpona azwa ye azwa ye na ndako ozomona nyonso wana azoteka ebongo ndako azovanda oyo Azoteka bachinois bakoka soki kofutela yango te tout e mame ebongo arieta yango akolala wapi azoteka nyonso wana azoteka bandeko nanga azoteka mama tout. ateka na berceau arieta yo moto ovandi na yo na berceau arieta azoteka Eh, atuna de Eh. voilà mama la na bi atuna de Londres tala eh, tala Suisse eza gto Karine réfléchir Suisse eza gto lobela ye mpenza Suisse wana lobela ye ozomona, Suisse eza gt tika ye Eh, akende akokende kuna réfléchir eh. etali yo nga kutu nde naza ko yo ndenge oza na oza matière Karine ateki poussette. Karine ateki poussette arieta voilà e soki e babengani yo etali yo eh, awa okoma oteka nyonso ozoteka tout Na caleçon. olike tokoma ata na 100 like ko Mbadi, Olike, pardon. bosabone mpe olike bandeko na Biso bato ya basan kaka Bolike, me bolike, batata bolike, bolike bandeko bolike bandeko na suki awa matière eza bolike makambo eza Eh, bolike eh, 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 akokende na Karine mokanda ni moyen te lando ano azitikoseisa abia yelena abia okende na mokanda ni loba no nani Eh. en plus Suisse eya na contrôle moko. Tika ye. Karine ayebi te. Akosambwa. Obongisa ngunda sala régularisation. Eh. Bandeko, Suisse wana bomonako, Suisse ya mboka osakanela te. Suisse, nga na na bayaya kuna. Suisse wana, eh, Akosambwa ya kuna. mboka osakana te o. Tika ye. Tuna de Londres, tuna José de Londres camarade na yo. Tuna ye malamu avokende kuna. Tuna ye. Tuna ye bien. Ye wana José de azoko Londres kobengisa makambo Mimi. akutani nango kuna. Bino moko boyebi makambo José de Londres akutani nango eh. Eh, José de Londres akutani na makambo kuna. Ya Mais minene. ye azoyoka pe talinga ke Suisse. Donc azoka kaka kombo wana kitoko ko Suisse. Kende ovanda na Suisse yo koyoka eloko. Bana Oyoka Suisse makambo na Suisse wana. bokeba ye azoya kuna. Bonsoir et c'est la princesse. Mbadi. Bonsoir. Eh, Donc pardon. yo okoyoka wana ba base na ye. Bandeko na ngai bino mo boyoki, bino mo boyoki. En tout cas topesi Pingila TV bambote ebele, analyse yango kitoko makasi vraiment tosepeli, apesi conseil moko ya bien. En tout cas apesi conseil moko ya sage penza ya bana oyo baza ba sage. En tout cas Karine, toza makambo ya oloba no te. Yo soko oyaki na poto awa pona obetisa mitema ya ba mama ya batu ya banani, ah en tout cas vraiment etali yo. Biso toza na biso ah, toza na biso cimenté. Toya na biso, toya na biso ba police, toya na nga na policière. Na ye na nga kozwa matière, na ye na analyser. Donc on est là, tolingaka yo po oza moto. Biso Nzambe atindi biso na mokili po atoyina batu te. Toyinaka batu te, topesaka ba conseil. Osali bien tobeti maboko, osali mabe toye. Yo abandi koteka mbetu mami na nini poussette Henrietta osoteki yango. Oteki déjà ba caleçon na yo. Ozoteka ba nitiko, ozoteka tout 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 ba collant, ba nini, ba nini, ba Nzambe. Siko ozoteka nyonso bon pona okende na Suisse. Mais yo koya na moto ya mbongo, il fallait okabela yango babola. Fallait okaba biloko wana ba mbetu biloko to okabi okei. Obandi koteka oza star ndeni yo mwasi momba otonda ya mbongo te, mbongo yango otiaka ngo wapi? Karine ba mbongo bapesa ko bauti opesa ka mbongo ya Henri, soki Henrietta na yo mbongo awa na baby shower, mbongo yango ekei yo wapi? Lelo bandi koteka na biloko ya matoi na ba parfum pompa déjà. Yo kanti yo mpenza donc Karine ayebi te soki omimona koza nini, donc moto akoya nde mpenza asombi ka parce que Karine moto apompaki parfum oyo ala ye asombi na mokili ya spiritualisme oyo bazwa parfum na yo Karine bapompe mpo ya moto yango nini akoma ni mai mai zoba zoba kizengi. Bon oyo bakoki esomba bake osomba, aoteka nyonso na poussette ya Henrietta ateki yango. Vraiment bon bandeko bono mo bomona makambo boyeba place Karine asuki. Karine omoni oyo banda olela pa tigre, oyoki nde obandaki kolela pa tigre na nde sécurité boye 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 ete yoka te yo kokozwa ba mibali ya mindele te otika na bakibwanga tuna oyo apamba pamba wana okoma na stable. Yo ozokanisa oke epai ya mwana mobali oyo bizwa pamba mpona apesa yo, azokima azokimisa monoko neti monoko nde ezobimisa moto biso bimisa gaz moko boye solo moko boye soki ya nie soki ya nini toyebi te. Aopesa biso après elakisi mpenza na caméra apamusi ameli koka mbangu mbangu. Ezalaka te ndeko na nga mwasi wana ya mobali te aya koluka succès pembeni na yo aokima yo soki oza na baconseiller malamu te. Nayebi te yo mama oyo aboti yo ye moko nayebi te na asi koyokaka ye te. Na ndimi te ke mama wana Charlotte wana apesaka yo conseil te. Mama bato apesaka yo me yo nde oyokaka te ti obaloli match ye okoma mama ye akoma mwana. Parce que nini ba chinois ba opesa mbongo yaya un jour osimba mutu oluki ba chinois, ba chinois bazala te, ba chinois babaluki bakomi na bango soki ba chihuahua soki banani soki banani ba chinois bako changer camp hein? Soki buzoba eleki ozolinga pe koyoka te bako changer camp. Bako changer ko Yesu Masiya kutu bato mosusu baboya ye bongo yoka kaka moto ka ya normal Karine otika na ba chinois ti mokoni keba keba tala vanda na Belgique hein? Vanda na Belgique wana pembeni ya mama na yo oyoki vanda na yo na Belgique pembeni ya mama na yo soki okende Suisse. Kende na yo parce que olingi okende kuna, me soki okolanda kibwanga to mobali wana, yaya, oyo olelaki epai ya oyo ya Tigre eza mokie, okolela koleka, parce que Tigre na Evi, Tigre aza na plus, aza sage koleka Evi wana. Soki ozoyeba te, me tala ndenge abenganaki yo, etali yo. À bon entendeur, salut mes fans, bozala bien. Tosololi, tokosalaka balive na biso, ozala na oleka toujours wana. Mama leki na bino, la Danoise, oyo alingaka bino na ndenge mokie te. Voilà, des gros bisous à tout le monde. Mama Emilia, mwasi bata papa Gaëtan, talela biso makambo. Est ce que omoni yango, makambo eza normal? Karine abandi koteka bacaleçon, basoutien, bambetu, bambetu ya surtout souci na ngai, poussette ya Henrietta, ateki yango. Eza mawa trop. En tout cas, tosuki wana. Bye bye. Samuel, merci, hein.